50 euros bakayanga suki oyo. Donc mois de juin, juillet, août. Dans un basonga noir na juin, basonga ya jaune na juillet, basonga ya rouge na août. Donc il faut na défaire ango na kanga lisusu na bino 50 euros ya tout oyo. Na préféré ko somba perruque. Na olata ba perruque qui coûte 30 euros, na poste partout ici que vous allez. Donc so otinda 40 euros, perruque comme yayo. Un instant comme ça bomona transformation ya la championne m'a dit qui n'a donné quand on fait la kema fumé. Voilà, là la salon na zola taper. Pour le quoi basonga ezali, il faut nini makasi. Voilà, on a la savine. Ben voilà, au moins on déni. C'est plus que du pétrin. Voilà. Oyo, comme vous et toko, et là, 13 x 4. Là, il y a pointi coin. Bon, donc, ici, quand vous avez 40 euros, et vous avez la poste. Et comme le pan, donc, la péri coûte 30 euros, plus 10 euros, il y a poste. Pour la pièce, il sale 40. Voilà, si manango yango. Donc, les gens, il a normal, et ils ont la valeur, il y a 26 pouces. On a battu la péri. Donc, voilà, vous commandez, les péri vont à 30 euros. 10 euros et la livraison partout ici au Fanlac. Au Fanlac, en Suède, ça va coûter moins de 10 euros. Donc, il y a 40 euros aux huit perruques. Oh, yo, ça, il y a bamboula, na bamboula. Dans la question de cheveux à 50 euros. Ou il fait un mois, il faut na fongolango. Donc, nous allons apprendre à être des économistes. Tout yo. Souki, exact. Tout bon, ma canne perruque. Oh, il est encore, il bosso, na simarasta, na tokanga, donc tu as des photos. Suivez. 30 euros la perruque, plus 10 euros livraison partout dans le monde ici aux allez. Modèle Oyango. Les bosso, maboko, na sima, ils rasta. Donc voilà. Retour à l'authenticité. Femme noire, femme africaine. Waouh, c'est du pétrin. Pour ceux qui marron, pour les marron, couleur marron. Donc, si vous allez bien, bon, ils ont que couleur est marron. Voilà, waouh, comme je suis belle. C'est à 30 euros, plus 10 euros à livraison, et ça 40 euros. Avec 40 euros, Perico et Comélion Nandako. Passez vos commandes. Oh, il y a marron, vous soupez, mais il y a couleur 30 euros. Plus 10 euros à livraison partout dans le monde ici, les alliés, Perico et Comélion. Passez vos commandes. Femme noire, femme africaine, vite fait. Attends, vous pépez, donc vous autres, donc c'est effet naturel. Effet naturel. Passez vos commandes. L'histoire du jour na Dikina TV, Angola ebomelanga mobali. Mobala kendanga ka boye. Angola simbisanga touche. Angola simbisanga maboko likolo ya mutu. Oh mama, bino batu bofandaka na poto. Système ya Angola ezalaka pe kaka ndenge moko na poto na lobi ndenge nini po baboyaka ba visite. Baboyaka ke muta garder malade. Baboyaka. Bonjour, bonsoir, ça dépend l'heure à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne, notre Madi, Dikina donné quand on était là, Kema Fumbe en direct de la Suède. Gros coucou na baboni nyon sur Dikina TV partout dans le monde de Sika Bozali. Je dis bienvenue na ba nouveau abonné, sentez-vous à l'aise. Ici c'est la famille, on parle de tout sauf rien. Sans oublier ba sponsor officiel ya Dikina TV, ba héros dans l'ombre, ba papa na ba maman, ya fondation Dikina, dollar, pound, eloko pamba. Bongo kwanza na franc congolais, c'est du laisse tomber. Yo soutenir kanga spirituellement, financièrement, physiquement, sika ete nzambe nanga apambola yo. Angola ebomelanga mobali. Mama na ngai Dikina esiko koma te mapata ekoya. To bande ko fanda na kin. Tozo bunda bunda. Tozo bunda bunda. Neti bat nyoso ba bunda kana bana na biso. To sala ba kop na biso. Sa bande ko pambola biso mukie. Ndeko ya mobali na ngai. Ndeko ya mobali na ngai. Kuzena ye. Ah! Fils. Po mobali na nga kombone fils. Fils. Ozo lala, fokwe ya ngolo ya kotalisa, awa penja sava, awa penja boye, mama Dikina WhatsApp ya, à chaque fois mbali nga ndo so wana kuzena ye, donc bande ko rapprocher ye na Angola, apesa ki espoir moko mama, mukolo na ya Angola, na kuta fulu, na mona bato bazo vivre, misusu kutu koleka na kin, na regreta, na bi, oh! Mama tika koloba o mona fulu na Angola kasi Angola eza Afrique neti Congo soki fulu eza na Congo pourquoi pas na Angola habite mama ndenge na banda koyoka sango ya Angola na nde na mona ki na misu ezalaki des choses différentes na be etumbai esiko komate mapate sala nini ekweya beta lisolo nga pe na okende koyebisa ba champion na ngai bakoyeba na ko tirer conseil yo pesi biso to yeba na ko zwango abi mama mobale komai kaka makanisi kaka Angola soki bo sali cop mkwano soki futi sava soki futi te tout un problème donc mobale sa longola ki na makanisi e ko sala ki mobale nga aye ko ya Angola atiki ngana bana 4 mama atiki ngana bana 4 tozo continuer ko bunda depuis mobale akenda ki mama
ndenge cousin na ye ebisaki eke non soko ye ata na mwa $1000 franchement ekosunga po eza na bato babundaka na bafon ya mokie mama na mwa mbongo tozalaki nango mobali akata donc nanga na mobali so tobi fond na biso awa na Congo tobande ko nanger entre ba $5,500 à $6,000 fond na biso ya capital bambongo tobande ko bunda des fois na kokende Braza des fois donc tobande ko bunda tozalaki na fond ya mbongo wana mobali akati fond ake Angola pona okende ko luka venir 2 ans après na mona ka eloko te mobali apesa ka ba explication mbongo nyosa kendaki na ngomo pa ya zoba esika komaki donc yenda komaki lokwa mopao ko sala provision occuper pendant au moins 6 mois asala ka kopite abimisaka malembe yo moko yebi mobali ya mukolo ofanda epa cousin na mwasi na bana esimba kite akome ko mona penza ba traitement moko ya ba manque de respect nda jija ki bon kende wapi akende koluka mwa ndako na ye afutela mama zela mobali akendaki koluka bomwengo zela mobali explication ngai mutu natikalaki na kini ngai mutu natikalaki na Congo ekomi de faux bundi otindeli mobali 100 de faux bundi otindeli mobali 150 na classe abana na kolia ya bana awa na Kinshasa na biso mama na bino seke mobali oyo azwi likango oyebika biso basi nde tozalaka mama makanisi ebele ozomona kaka ete mobali oseke aosakanela ngai aosala mbongo kuna aosala nini aopesa nga ba explication ya kozanga na ye kobunda mwana ya moke ya moins de 5 ans na mwana biso ya 8 mois mama na bunda na kota Angola na saka penda mbongo anje ngai moko po bakotisa nga Angola donc $600 mwana moko donc 400 donc na dépenser ki ba 1500 po nga na kota Luanda na ye na koti na rejoindre mobali bandeko bozo yoka isika okoma te mapate sala nini kweya afuti $1,500 po ye na bana mibale basala nini bakoma na Luanda isika mobali azalaki ayepe kokoma na mboka ya bilaka mama dikina déception ndako to bande kufutela na Congo na studio na kokuta mobali azofuta na bacour na lopango wana notali na ebite soki to koyeko benga o lopango ba mongo ya batetela batopoke ya bambunza donc lopango ya du pétrin na fandi na tali mama dikina déception totale o makambo nini oyo même ata na Congo na biso tozalaki boyete esika nano oza kofanda mama na ngai toilette nanu koloba te donc ba niveau wana ya lopango ya kofutela wana ona ya kokuta mobali eza ba niveau o biso tolekaki na ebandeli ya la vie tango tolingana ki mwana biso ali boso nde tofutela ba studio ya ba mapangu moko donc soki mbule beti boza nesika ko tia lokolo te soki mbule eza kobeta botelemi penza ko pona kosala nini pona kozela mbule sila na Angola mama déception totale nde pezalaka moye bozonga sima ezate moye bosala nini bozonga sima ezali te mobali na bakop portugais malonga te nzamba ye kosunga ye asali mukanda o babengaka BM akomi na BM ngana yaki donc nazalaki na mukanda te mama chifoidi ka ya pamba ebomeni nga mobali mama dikine loko mususu te lopango nanu tobande kofutela salite ba condition nango esalaki donc mobali typhoïde ezalaki trop élevé et compliqué yeketina kokende ko bloquer ba mitiopo kuna ekena kokende ko bloquer ba mitiopo mama mobali ayo kokota hôpital typhoïde kaka azala na tension na ye ya normal kaka mo ekitaka neti ezalaka na kini azalaka na mwa ipona ye air moko ezwa kokita air moko na yete soki eza hyper je crois nde kitaka mobali akoti pona traitement ya typhoïde mama dikina na mona na nga makambo biso na hôpital na biso na Congo ezaka ndenge wana te yaya bozaka na air ya visite illimitée na tongo na après-midi donc à partir à 19h
ce qui guarde à l'équipe, sécurité à l'équipe. Ce que ça moi quelque chose au ticket lié pour les temps où ça la cour, à ça la tourne à la chambre et so ko bimisa bato. Yo profiter ko zana mobali na yo. Après wana mutu nyoso to ko bima ko tika hôpital polele na zo beta li soli hôpital général. Na Luanda. Mutalala kana maladi te neti na Congo na biso mamadi kina mutalala kana maladi te e ya moye ya butu donc bango moko kuna na kati na ba maladi talaka maladi ndenge zalaka mama mutu nyo sasengaka réconfort eza na bato msozo kendo kuta bato mawa elongia mawa susi sezuye nzoto donc moye zate mamadi kina yako na tuni yo mto fandaka na poto yango pezalaka boye na bibi tumbai nazo yoka kaka ndeko mwasa lobi jour mobile nanga kufaka tout était bien mama na wuti kop na bana mibale na lambi mwa biloko na ke kotala mobile donc naloba fatigue bolembu donc ozo mona nzoto ezo koka sute mozo forcer na mboko ya ngola ngai na ndeko te mobile na nganda za na cousin na ye ngai na mwasi na ye toza na biso binemi te mais un peu moins difficile katika makambo na ye ayala msusu okipe bana nanga donc ezalaki moment moko difficile na kei na sali loko mobile nanga senga kinga alia na bongisi pe moi thermos na ke kotala mobile mama dikina nyoso ezalaki bien mobile alie tozo seka tozo solola tozo seka bisolo angola ndenge basani ba escroquer biso angola tout ndo kanisa kete vie na biso kozala meilleur que ndenge zalaki na Congo nzoka mama donc ce tozalaki na 10 to bandelaki na 2 kotala biso nde to bande ko vivre kotala condition de vie koponga na obeta na angola awa na osala ona kinité na osala te mais osala nini mama na kaboye na mobali na ba après-midi tango visite sili na bi papa nga na zongi ndako kokende kokuta bana ko bongisa pe ndenge nini lobi okende koteka po kende pe kotala mobali omemela e moi eloko akolia na hôpital ba pesa ke eloko akolia mama dikina et ce qui malamu eza toloba ba pesa ka ba soupe na bangwana o mobali ndo kokata kokitisa te eleka te donc ba soupe moko soko moni eleka te na butu vers ba 21 mobali nanga benganga abi mama na obanga nabi ozobanga nini abi na obanga bien te depuis kendaki bauti ko bimsa mutu moko akufi esalinga malamu te donc omoni ndezaka silence absolu et puis biso mibali to sololaka te neti bino basi donc mutu na makambo na ye na ndenge nini na makambo na ye po meka kasi ko sa ndiko solola po boza wana pendant combien de temps titre mesilaka donc boza nanu wana abi mama nazo banga aye ko rappeler nga lisusu ba 23h moins alobi mama toza awa mutu o azalaki pembeni en face jeune garçon moko azalaki pembeni ya mobali na en face auti suko kufa awuti kokufa mobali na nganda a remarqué que jeune garçon wana donc depuis achaki mutu boye azo kosola te loko te nini te parce que na ba douleur ezalaki soki azo luka neti abaluka na mbeto oyoka ye azo sala mwa ba grimace oyoka ke mutaza wana pendant un certain moment mobali nanga remarquaki silence absolu yaya yende ake koluka ba infirmier pona koloba baya kotala mwana mobali wana voisin na ye tango ba infirmier ba ye ba meki kotala ba annoncer mort na ye wana kaka donc le même bouton na batumi balé ba kufi jeune garçon wana wazalaki voisin ya mbeto ya mobali nanga nda remarquaki ki était azo kosolate azo sala ba grimace à douleur te le côté nini te nde tango ba ye kotala ye monte sa kufi et ça qui mobile nanga malamu te et ça qui penza mobile nanga malamu te mama dikina tozala ka na chargeur moko ba chargeur ango okosomba des jours ezebele ekufi okosomba des jours ezebele okufi okosomba des jours ezebele okufi
ekufi kande bato babimaka basomela biso chargeur ya original na bluetooth yango wana nde tosalelaka donc ngai nazongaki na chargeur mobali na nga akomaki lobati ntango mobali akomi lobati ayebisi nga lobi mama naza kubanga aexplike nga nde na explike bino bandeko mobali aza koloba mobali na maloba na munoko mobali eza teki o te ye moko atamboli ake koluka bainfirmier baya kotala voisin na ye azoreagir lisusu te azobenga ye azondima te baya kotala ye mama Dikina visite ya tongo moyen nazala na possibilité ya kosala nini ya koya ezalaki te. Pourquoi? Parce que il faut nakende koteka na meka kolamba po nakende otala mobali. Et puis mobali tango nazo benga na téléphone ezo lekate, j'ai compris que était téléphone ekangami par rapport ya chargeur akoma kilobati. Mama na ki na teki na bongami na lambi biloko vite fait na simbi ngai nzela na bana toke kotala mobali. Ere ya visite fongwa mina ba après-midi mama nanga na kende na kuta mobali azate esika na tika ki lobi na ebika kele mso mobala ke toilette benta ke ko sokola po bande ko sokola ye moko ade ko sokola soko ye moko soka azate le mso na toilette ou bien te ake ko mibwa kila mai par rapport ya mulunge mama na ye na fanda na ba thermos et tout. Bato na kuta ki na kata nini o na chambre bazo talanga kaka na pesi bango mbote ba pesi nga pe mbote madame et tout. Mama ikamba ko kamwa mobali o nga nazo kanisa ke ko sokola nzoka esi ba komi liste na na kombo ya bato bakufaki. Mama Dikina mobali akufanga nazo solo na ben firme nazo tuna bango mama encore portugais zate bako expliquer nga nini balobi déjà ke moto esi akufi na lobi akufi ndenge nini na lingi na yeba eloko nini bomi mobali nanga eloko nini sali ke moto yaza koloba makambo nyonso tu a se retrouver na kati ya morgue na liste ya bato bakufaki ange de la mort angwa lekaki na ngonga nini. Mama talaka mobali azobela biso bato to bondelaka na beta tali solo na famille mobali te cousin na yepa yebaki kete ndeko naza kobela mezaki na ngoma maladi ko komema na liwate na mema ngambo na famille na mema ngambo na famille mobali na ngai na likambo oyo nazanga ndenge explication ko pesa bandeko sweet lobby bandeko to silisa kaka alobi na mema ngambo apele kotaki na mema ngambo mobala kufa na zo explication ya malonga te mama wapi mbongo ata ya kosala autopsie et puis likambo na autopsie ko bandela lolenge nini. Mama nanga mboko oyo elakaki biso bomengo elakaki biso nyonso mobala ye kotikala naza awa pona ko bima pe na bana kokota ezaka na facilité ko bima na bana mikiebo tout un problème et puis ndenge za ekoma soni moya kozonga lisusu marche en arrière ezate na tikali awa kaka na sala nini na bunda na bana na mboka oyo mobala kufa ngai sans explication oyeboye nazala ta wana na simba mobali nanga abangaki tension ekitaki ange de la mort tango ayaki mama to sololi ti telefone ekati alobi mama naza kobanga ake kobenga ba infirmier boya ye mama ikina imaginez-vous garde malade azate bango moko na ba malade butu ezalaka na bolembu balalaka te. Est-ce que vous assire bango na bango bakenda kolandela bakende kotala o wana maladi wana za ndenge nini ou bien salaka moto na nzambe angole bomelanga mobali nazo explication te ange de la mort ngwa lekaki na ngonga nini so ezalaki na Congo na biso mama ata na lembi bande kone bakolala na ye soki ngai te mama na ye mboka mopaya mama mobali akufi yo ata liloba suka ye amonaki nini ayokaki nini oyebi te nakoma lokola moto aliboma mama eza liboma te shoki na makambo na kokutana na ngola bandeko yo moto bengaka bato yaka France yaka Suède yaka Angola yaka Kisangani ya soki moto akufi ekomaki yo ndo bengisaki ye esika moto akoma te mapata ekoye yaye.